Inosbi, il n'est pas na level international. Bagaz mawete, barubino mundibu, bafali, bazana niveau international. Mais Inosbi azana level, azana niveau mondial. Mutu nyoso kozo à l'international na Congo, na ndenge ya musique, parce que ezo kende Brazza, eke Angola, eke Zambie, ba Rwanda, au commun international. Mais au po comme à niveau mondial, ils ont level mususu. Inosbi lelo a komi na ligne ya masanga oyo eyebani na kombo ya Hennessy. Ligne ya Inosbi bazo créer yango na compagnie wana masanga ko banda ko bima na kombo ya Inosbi. Mais ligne wana kombo nango Inosi. Inosi. Si kamasanga wana ekobima, je pense ezo dépend na production, mais ba fiche ba sango eza déjà sur toutes les plateformes oyo boyebi basalaka ba promotion na ba marketing ya likambo. Level ya Inosbi nandimi lelo soki bato lokola ba Manix balobaka fali aza international, ba misu bazate. Oui, Inosbi aza international ete Inosbi aza mondial. J'ai fait des émissions plus de 4 et 5 pour prouver au monde que Inosbi aza mondial. Ba makamba o komparaka Fally na Inosbi, on doit arrêter cela. On doit arrêter cela. La façon dont Inosbi aza ko mema musique na façon Fally aza mema musique, ce sont des choses, ce sont deux façons différentes. Fally aza ko mema musique na façon moko boye, et puis façon ya Fally aza un musicien a oumeli na musique. Inosbi a oumeli na musique te. Et puis koume la mouke ya Inosbi na musique, il n'a pas amené sa musique avec la vision na biso ba Congolais. Inosbi a bandi musique, il s'est directement investi na kati ya ba na ba na nini na na ba na na ba, na ba école ebele. Alinga ki a yeko la français, il a tout fait pour apprendre également l'anglais, puisque il a une vision mondiale, pas une vision juste congolais ou bien internationale de Congo, Brazzaville, Angola. Non, lui, il voit loin. C'est pour cela que toti kaba comparaison ya Inosbi na Fally. Encore une fois, Fally aza produit ya Electra. Inosbi aza producteur. Deux choses différentes. Fally aza sous mutu. Mais Inosbi aza yende patron. Au moment où aza ko loba, et koko choke batu. Mais est-ce que vous savez que Inosbi a coquille qu'on produire Fally? Mais Fally a coquille jamais qu'on produire Inosbi. Parce que Fally a sa producteur. Mais Inosbi a sa producteur. A sa na label na yemoko o eza ko produire, eza ko sala ba production. Mbongo nyoso Inosbi a zuaka. A yemoko producteur, a sa ko bazako mbongo bazako pesa, a sa ko signer contrat, ezo kene na mezo ya production. Mezo production wana eza mezo ya production ya Inosbi. Mais Fally et Abazako kende ko zoye po kende ko sala ba production. Azako beta au nom ya producteur na ye oyo eza Electra. Mbongo zo kende epa ya Electra, et puis Electra nde azako futa Fally. Fally aza salarié. Aza patron te, aza patron po na ba F victime. Mais aza mutu ya musala. Mais Inosbi il est sorti aza mutu ya musala te depuis bande musique, il est autoproducteur. Mais on a eu soki soul music, soki soul record, yango mutu za ko produire ye, yango mutu za ko sala makambo. Et puis ye moko producteur, ye moko produit. Inosbi aza produit ya production na ye. Fally aza produit ya production ya batu mususu. Deux choses différentes. On ne peut pas comparer ces deux gens-là. Mutu alingi kotika polémique, alingi sokso mutu boy polémique, olingi ko comparer batu wana na kote ba rumba. Toyo kaka pe ba texte ya ba nzembo oyo bango baza ko bimisa. Oui, on ne peut pas comparer Fally na Inosbi kote nini, kote ancienneté na kati ya musique. Mais on ne peut pas ignorer la grandeur na ba œuvre oyo Inosbi aza ko pesa. Soki tozongi na Afro Nation wana, absence ya Inosbi, mais aza na nzembo oyo ebetaka ekoma neti hymne national ya Afro Nation.
yope tolinga tolinga te ebeta kawana. Ezana batu baza koloba, kaka nzembu wana anenyos, me nzembu wana, ezana signification, nzembu wana se n'est pas n'importe quel nzembu. Nzembu wana c'est une nzembu d'édification, ezana nzembu ya motivation, ezana nzembu ya éducation, et puis ce n'est pas n'importe quelle éducation. Koto yo soki boza ko boni ko lobake, makamu yo so kaka, yope, yope, yope. Est-ce que Diamond Ngaki a sa la succès ou a sa la ka na 4 soki 3 derniers Afro Nation a part nzembo ya yope? Diamond ayebi Valeria nzembo wana, ayebi ndenge nini nzembo wana ememaka batu, ayebi dimension ya nzembo wana. Yango na chaque prestation na yeba place ya minene, ifu abeta nzembo wana. E pe eza ko beta nzembo wana, nani mutu aza ko profite? Eza Diamond te, eza Inos bi, paske ye muko, ye producteur, ye mukolo nzembo. Ba nini ba mbongo nyoso eza ekotaka ezo kotaka na konte ya Inosbi. Donc na minicho yo soki damu na zake ndeko beta nzembo wana, damu na akoma neti mtu ya musala ya Inosbi paske azako jouer role, azako beta nzembo ya batu. Nzembo wana soki ezo ba droit nyoso zako kende wapi? Epa ya Inosbi. Inosbi azako fanda kaka boye mbongo ezo kota soki boliyebite ba verite ya mwana. Bozo afali, soki akena spectacle minene, abeta kanzembo nini? Abanda kapena ba droit chemin, akende kapena ba soki nzembo original, paske ayebi, banzembo wana nde ezako memayeti lelo. Banzembo wana nde mtu ezako memayeti lelo. Me, soki ekomi Inosbi bezolo ba kaka nzembo wana, kaka nzembo wana, tozo na kilelo sika na ba miziki urbaine. Is music urban. Bola kisanga nzembo ya fali oyeza urban. Ba nzembo na ya tokos oyo batu bakoko loba ki nzembo oyo vraiment eza nzembo eleki sete par exemple. Nzembo kaka sete ya Inosbi oyo tozo kalelo. Bosi botali nombre ba challenge nango ezokene na 1 million total ya challenge na TikTok, 1 million ezokende kuna. Eza dina ba sete sa quelque chose 1000. Challenge kaka ya nzembo moko. Est-ce que fali as et puis nano avant kota na fali ba nombre ya challenge Inosbi aza baza ko sala, est-ce que zaka ya ba congolais bozomona ba nani batu na mboka na bango ya ba Istanbul ba Turki ba nini oyo ende baza ko binango bomoni batu baza ko sala nango challenge na ba Norvège batu ba vandi ba batu ebele ba komi ko sala nango tina a capella. Maintenant ça c'est quoi? Kaka œuvre d'esprit a Inosbi mutu ezo kende boy. Bolo tolo bana bosolo. Nzembo nini afali oyo batu babe basale la kapena challenge apart mona ka basi bazosala ya ba congolais kaka. Biso ba africain ba noir ba biloko wana. Ba camerounais ba ivoirien ba congolais. Et puis bolo baza danger za mondial. Non, fali aza international, il n'est pas mondial. Mais Inosbi il a été joué même à Chine. Il a été joué en Australie. Il a joué en Nouvelle-Zélande. Awa kaka na nini? Na Amérique latine. Baza kobina banzembo na ye. Na tamu ke oya sali na musique. Na age na ye. Il a fait cela. Donc, tokolo babe a sali déjà monde entier. Avec notoriété ne mouke wana. Na ba musicien ya Libanda. Ya oto loba kape. To bangaka. Ou ya ba américain. Bango. Bayambaye, Jean-Paul Aliane Sani Moko, Mesa Moko, ba photo ezali, ba image za. T.I., ba T-Pain, bango tu. Ba Steve Wonder, bango tu, ba yamba Inosbi, ba yebi Inosbi, ba simba Inosbi, eza ya video te, eza ya telefone te, ya nzoto na nzoto, ba kutana, ba solola, ba pesa na maboko. Soki ezala kinde konabiso fali. Est-ce que tonga kito mela mai? Soki ezala ki fali, bo micha nanu place ya fali. Fali akangi photo na Sean Paul. Fali kaka, fali oto yebi akangi photo na Sean Paul. Nani na Congo akomela mai lisusu? Po ye soki kosala kaka, kokanga kaka photo na R. Kelly. Ezala ki batu, ezala ki neti eloko moko ekotika la jamais kosalema. Mais ezana batu baye ko demystifier yango azo bazokanga ba photo bazolobela pe yango te ne ba Inosbi
Batu lokola ba kofiolo mide ba lekana ba CNN depuis ba 94 ba lobela kayango te pona bango eza normal. Kofiolo mide lekana ba TF1 kala. Mais ba oyo mutaleki na na France na France de ekomi makelele on dirait donc yango nde chez na malunga. Kozwa disque d'or ya Snap. C'est comme si musique na bino eza centré kaka na Snap. Et bongo ba maison ya certification ya Belgique, ya Angleterre, ya Allemagne, ya États-Unis, ya Canada. Est-ce que vous pouvez comparer musique eza ko beta na France wana na musique ezo beta États-Unis be Canada. Botala bo bazwa ka ba disque ya Canada. Soki ba komi na Europe e koma ka ndenge. Ka kombo na bangonde boyebi ba Taylor Swift wana. Taylor Swift. Oh moi soki ko beta nini oyo. You Arena. Abe atsaki sold out soki tro na kati ya in semaine sold out. Me ba pesa ye trophée te oba ba fali ba pesa trophée ba pesa fali trophée na podium. Na ndimite soki makamwana euta wapi salema wapi. Ba polemique boza ko créer loko moko ezala kati. Pendant que ba tumisu baza ko sala ba sold out wana bazo pesa bango ba trophée te. Inosubi aotiko la kisa na monde ke tu n'as pas besoin de beaucoup parler, mais il faut ba evrende et loba place na yo. Tourner ya Inosbi awa tozo mona azo kende ba place ebele. Akozala na ba asia beti asia tourner na yo asala ki annonce o ya Hennessy asia nini ya Portugal déjà Portugal na ba Suède, Allemagne za soki na Afro One zo kende na États-Unis ba concert ya Inosbi ba festival oyo ba congolais na ba kendate mais Inosbi azo kende azo tout le ngo petolo te kaka fali mutaloba na bito compara ka bato mi balete fala lo ba ki festival eza belo ko pamba pamba bato ya fali ne ba zeko finga Inosbi royal festival lelo fala komi ko kende pe festival binos ka bokomi ko yo kango nenge nini soki Inosbi akomi nani royal festival fali ba ko benga ye prince. Bako benga ye prince parce que akozala neti mwana ya Inosbi. Mwana ya Inosbi akozala prince ya festival. Botika ba jalousie. Botika biloba loba. Eloko boza kochola ekomi kokanga bino lelo. Boloba ki bino bobeta ka festival ete. Me lelo bokomi kobeta yango fali ya saleli yango publicité. Bo saleli yango ezaka batu ya fali te. Ye moko azwaki audience ya kolata kazaka ya publicité zaki mtu marketing ya publicité wana parce que pona ye ezalaki likambo ya motuya likambo ya somo atikala kokende ba kote kuna te il fallait kaka Inosbi appeler 3 fois nde moko ya ini ya fali donc 4 fois kutu moko Inosbi akende kite pona ba problème administratif ya ba visa donc 4 fois nde fali azo kende une fois après 4 fois ya Inosbi nde moko ya ini ya fali donc Inosbi déjà a messini ko kende ba place ya minene. On ne peut pas ignorer ba grandeur wana. Il faut ko tala na bato ko lobela biloko wana. Bato wana nde ba lokola ba biso. Depuis Inosbi a koma Inosbi, j'ai toujours été là pour na ko défendre ye. Et je suis fier ko mona bato ya lelope ba komi ko ya, ba komi ko prendre conscience ya ko mona ke toza na élément moko important. Élément très important na kati ya musique na biso élément ngo kombo Inosbi tigre de la musique africaine ba oyo bolinga ka musique ya Inosbi epe calcul oyo bomoni keza kusala makambo tozana ba nzembo ebele bango kaka te ba chantier tozana nzembo sete oyo eza ko pelisa monde bino ba oyo boyebi nanu te eza 5 titres kaka. Et puis calcul wana komo ezana ba 5 titres. Soki ozana 5 euros pamba. Okosomba banzembo wana nyoso na 5 euros. Avec 5 dollars, okosomba banzembo wana tout 5 dollars. Ozala na Australie, ozala na ba Norvège kuna, ozala na Suisse, ozala na ba Canada, ba États-Unis. Bino watu bolinga ka griffe, bolinga ka ko soutenir ba musique ya bien, ba musique éducation. Boyo ka banzembo lokola chantier eza ko lobela histoire ya mutu. Ko banda abandaki na galère ti esika akomi. Sa buzoba, sa ba insanité. Il relate sa vie. Et ça touche mutunyon sur banzembo lokola chantier. Ça touche
que eza kutouche couche nyos oza la politicien esika obandaki esika oza ozalaki charpentier esika ozalaki esika oza tala sika ba photo ya kala tiki fo ba photo na bino ya kilelo bota lesika bouti yango inosbi banzembu na ye ezalaka banzembu ya ba sanité te banzembu na ye ezalaka toujours a caractère éducatif soto zone tonu tozu pe sete nzembu ya inosbi ebini saka ese kisaka mena kati ozobina ozozo ape message nzembu lokola sete azolo bela bajalo bino bokolo baboko de detracteur boko sala moyi so bobo mamutu bo sala mutu mabe soki etoile ya nzambe si epeli mutako boma yango azate donc bande ko nangai bokende ko télécharger banzembo wana eza banzembo ya bien soki na bandi ko zonga na e bande la inosubi banzembo lokola ba pola ozobeta mabe banzembo wana so des chansons éducatives banzembo oyo donc soki ozangi yango na kati ba playlist na yo ozana problème tia mega na yo soki olingi ko s'abonner na ba plateforme oyo net par exemple na nini na ba Spotify avec ba $12 na yo $10 na yo sanza mobimba ozo streamer inosubi ozo streamer banzembo eko peso motivation tina même pas l'idée nga mtu na bino Gilmas na bi bien ke boko se plan émission oyo tout en espérant que boko s'abonner massivement na chaîne yango na sengi na bino bo partager bo commenter tokutani très prochainement na émission mususu alors à plus et bye.